que tu as racheté, que tu as entendu dans bon monde. Il y a moins de vérité là. La force non contre besoin. La force va être la biseau. Ma carte la nzoto la biseau. Enfin que tu as témoin ya bisika nyonso. Est-ce que vous tombez la maboko na yo pour adorer le Saint-Esprit? Père pour faire ça de société. Le grand jour s'est levé. Car le Saint-Esprit est là. Mon frère, ma soeur, tant je sais que le Seigneur a coaché avec le moment la carte pour recevoir une puissance. Nous avons poussé à la pembe na montre à quelque chose. Nous avons poussé à la pembe na maille à quelque chose. Nous avons traversé à quelque chose. Mais la pauvre l'autre vient se manifester au bas mon peuple. À mon avis, la mission va tout être. Kasi oyo azali kosala ezomonana. Visitez, voici le temps nouveau. Chantons, gloire à l'agneau. Nous recevons de Christ. C'est qui l'avait promis le Saint-Esprit est là. Papa, le Saint-Esprit est là. Le merci Seigneur Jésus. Rien ne peut me séparer de ton amour, Seigneur. Merci Jésus, tu ne m'as pas condamné, non Seigneur. Tu m'as damné. Père pitié, liberté Jésus. Le roi, visible, les dieux est invisible dans le brouillard. Pour recevoir une puissance, le souffle de Dieu, pour Yahweh,
Il intercède pour nous. Zambe. Biso toyeba na biso Zambe na te. Pourtant msuma kasalika munange zamai. Ndoka te zamai te ezati. Maki ko se tromper na sujet à prière na ngai. Mais le Saint-Esprit jamais ko se tromper sur vie na ngai. Pas un spécialiste de la vie na ngai, c'est lui qui m'a créé. Nzambe. Obosana no pasi ya moto te. Ya wana ngana ibna koloba te. Melangi yonde oloba pasi na ngai. Obondela pona ngai. Mona ngai. Eyoki babubu nzala esobe ono isima na malikolo balia Seigneur bongo inanga pesa na bosa ya lipa na boyi mokile pesa ngai lipa polobi bakoloba bapesaki ngai Saint-Esprit, prie pour moi. Sengela ma oe bongi na ngai. Tant sunga na kiko senga, ona koze kolwani nga na nzambe na ngai. Mais yo soko sengeli ngai, oko se tromper jamais. Te a vie na ngai. Bato balekaki ngai po babi valeur na ngai te. Mais mokeli na ngai akoleka ngai jamais. Guru
mon frère, ma soeur.
naza na témoignage ya nzambe na ngai na nzamba abatela ngai lokola abazelaki ngai na nzamba alongisa ngai akolongisa ngai mpe liboso ya mopagano oyo mon frère ma sœur nzambe oyo abikisa na pasi ya biso azali nzambe akobikisa yo ata na cancer po azali nzambe abongwani te nzambe oyo apesaka olipa azali nzambe akopesa oyo mosala po abongwani te réalité yango mpe banda koloba yango nzambe oyo apesaka oyo certificat l'école primaire azali nzambe akopesa oyo licence merci Jésus merci Seigneur nzambe ya polo na silase azali mpe nzambe ya ngai oyo akakolaki bapona koloko lelo akosalelanga lelo ngae yesoyo aisanzelaka kolo ulamiwite oyoyoyo ulamiwite yesu ajinaka yemamatelu ulamiwite oyoyoyo ulamiwite yesu ajinaka ulamiwite Azaki na
mesa moko batiaki yango elelo ya banyama kasi mokolo moko azalaki na moto moko batiaki likolo ya mesa wana mesa oyo batiaki na ndako ya banyama lelo mesa wana ekoma partout mokolo ya noel bato basalaka bakreshe ntango basalaka bakreshe bakanisaka mpe mesa wana nzambe aza capable ya kozwa bisika batia yo apesa yo kombo ozala référence. Merci Seigneur Jésus. Est-ce que vous pouvez me
wana te. Ataka mwa bana na kiti wana te. Mais moi naona mungia tu grâce. Amen amen. Yo pele no tu grâce. Ya ko bana pele na tata na wazali nzambe. Ya wana ke bisema kama motema. Lekele maboka bien. Lekele maboka bien. Batisa mololo. Nakoya David, nakopea bosengo yema, naseke lipenda, onano ya kape, ezaliwa na lokola ye, nazokotelanga, naseke lipenda, kaka, onano ya kape, ezaliwa na lokola ye. Yeah.
Elamba eza kokola na nzoto ya moto
bilaka na yo ebanda na biso na bomwana ntango tokokola yeba nzambe monene nzambe nani akomprendre langage na yo soki elimo asosolisi ye yango te etengelaki na yosefu akita na boloko ya se ya mabele akitaka na boloko lokola moseli ya pontifa abima lokola premier ministre ta oyo omobela basango Mon frère, il a un message, ma soeur. Bateau va s'arrêter au mabé, va couler, va aller se souter. On va s'arrêter au mabé, le col en mouvement, parce que vous le col en traité. Il y a moi, Bandeko, il y a Joseph, il va qui se souter. Et nous, pendant les ans de vie, ils regarderont vers celui qu'ils avaient transpercé. Parce que là, qui va mon mal, il va pimer la tio. Parce que bango bakosenga yo bakomona elevation na yo po azali nzambe oyo abandaka likambo akendaka nango ntina suka alemba likambo basantu te po oyo azali nzela na bomoi. Merci Jésus. Est-ce que koloba na ye azali nzambe koloba na ye azali nzambe koma ya miso nyonso ezalaka mpona mawa te soki nakangisima ya miso na nga lelo eza mpona moi oyo osaleli ngai moto moko akokai kosala yango te akufa lobi aza na bomoi. Yesu ntango ya mokili babengi yango l'an zero liboso na yo bazokonte bane bazozonga nsima. À partir de l'an zéro, on peut compter l'année du bosso. Tant que vous avez la mokili, vous avez la vie si mal banni au Kenya du bosso. On a vu la vie banni au Zoma si mal et qu'on au Kenya du bosso. Merci Jésus. Mokili sala katura babele, kangola suka kasela ndelae. Mokili sala katura babele o, kangola suka kasela ndelae. Yahweh, ah, Yehova, Papa, akongole, ai, nyamolo.
sokokanaki kokabela nzambe liloba ya tutio kolosite te pesa nzambe oyo okanaki kopesa ye okoki kosoba yango liboso awa n'hésite pas nzambe azomona yo balandaka baisraela eyasukaka te balandaka baisraela o eyasukaka te na nzela yawe papa akongole ai nyamolo Amen, amen. Eh, ndembo yo tokata ngo otokuba na momento sana. Amen, amen. Bana somo ngebe ndianda na maboko ya. Amen, amen. Amen, amen. Tulobaki boye. Bandeko oyo aba frère Nyereba, aba frère Amen, amen. Tulobaki mutu kusumba CD tosala tombola. Amen. Tombola wana 5 gagnants baza na droit ya live à domicile. Amen. Live à domicile ezali nini? Donc tokoya na ba instrument na groupe électrogène na nyonso toye kobetela yo concert na kati ya ndako na yo. Et va lui un drapeau, Bambaya. Mais tout ça, quoi?